cri mokonde de la bêta charge et là on a regretté à cri générique on a pour la milongo là par le roi de la forêt faille générique on a ils ont un clip pour générer on a la bimis ba énergie en plus le roi de la forêt pas pesa en air papa nanga il place à limbisanga abora en ambulance mema dirigeance de la boaka générique on a benana na cri moko ya mawa na tala charge ya famille Laetitia ale qui nanga moi sina gagne papa nanga papa kanda maman Élysée na tala ce qu'on charge la famille na memango na boaka générique on a benana énergie na moto na robenda koni te le quoi moto na robenda pe koni ezala ki masanga yiko sete zana ba discussion mo be se mo na kwanza wana to so na dayo na ngenge ya patala kaza piri ngai ya ngende ngeni ne pesa kama bilobela mena to sala déjà to gomo vanda je me c'est mon meilleur ami moi quand ko yiko sente les professeurs de lingana ouais mais mon na volonté musala zala nango fona pluka kombo mo na pesa bien avec professeur na wenge c'est tout les gens comme ça nous dans une répétition de la bon marché pas côté la biso donc na ba massa mo balugela nga problème moto zanga na ngona sikina na wenge funda nga na grande essence betaka ba 2 mois na ya ka répéter mais na silisa en tant que maître doser na zongi le sous rep et on mona boka 7 jours de semaine ça on regretter et on a kanda on a ce quoi que ça pour nous la question pour la biso que je suis kabila zalaki na moto se côté de la zalaki atikira ka basekela ki ko ko salade donc mon ndé nazana trop c'est trop le musti ils ont caissé là ya biso donc faut la bimisa ba énergie il la vérité bana mokili mobimba to bana minonga bana bo bana na biso te na ba papa mokili mobimba na ba mama mokili mobimba basengelaka bino tro epa na biso o bosala bango mo elo mo baseka bosengaka biso pe tro o bosala biso elo mo toseka mais turo nga pe nasengi bino eloko moko eza mbali boso nasenga bino biso nyonso tolanda la Diva Supérieure TV so bosali yango seke bopesinga oyo nasengi merci. Mbotena Balandi à la Diva Supérieure TV London, toujours na cadre ya rendez-vous na biso ya chaque jour. Le lot me met le numéro ya Sika. Tout ça a invité mon spécial, si je peux dire, invité de marque dans notre site la Diva Supérieure TV London. Mais avant de m'inviter na biso ya lelo, to pesa mbote na ba fan tout, hein, ba vrai abisso, na pesa mbote na la Queen Mother, la Gloria Blessing. Un grand merci à toi madame, hein, depuis quelque part. Na pesa mbote na bana tout ya braza. base tout ya la sucré bola na poto. Un grand merci na bino pour vous ala wana ponangai. Na moni moko à lettre G, les cordons Guéric Chikala. Un grand merci à toi Cordon depuis Suède. Merci Mingi. Na bossagnoté 3 fois boss. Le boss est Jordan Quindibi. Le pasteur Blaise Panou, mon papa. Un grand merci à toi. Merci pour nos conseils, nos prières, non spirituellement. Merci, ça me fait vraiment du bien. Nos conseils, non, na tambour toujours candidat solo laka. Nous allons recevoir notre invité. Si je peux te nous présenter, lui-même va se présenter. C'est un grand animateur, c'est Bino Kaka au Bino Tuboyebi. On va lui demander de se présenter pour et ça la Balandi la Diva Supérieure TV London. Plaisir, mbote. Ouais, mbote. Bonjour, na Balandi biso. Pendant la journée, bonsoir pe na o ba Holanda biso po ba misupe baza butu. Neti ba Eric Lapa, ba Gege mo grosso, ba Krisa Kachala. Donc c'est ambulance nango la ba tutu ba yebi. On a changé la coiffure, hein. On a l'ox pour bientôt trop c'est trop. Et c'est une photo de mon visage à Sika quoi. Donc moi tu n'as pas tout balandinga. Merci chers amis internautes. Sur notre plateau aujourd'hui, nous avons notre invité ambulance au Bino Tuboyebi. Donc on va parler sur Solane, sur Kenen, moi parcours, moi nini et plutôt zonganae les lona. Tobeta masolo ya trop c'est trop juste pour vous faire plaisir pour ça la fait plaisir na Levi Selolé comme maestro ya mobali ambulance boni ouais santé bien le bina na répétition moi grippe plus déranger nga yo na simote na zuma maipo et lembisa mo go pour mutumsa ko kanza wa gene
Donc moi grippe est dérangé. Depuis doit y la répétition bien passée donc Mambutu Kitoko. Nous style Maramonia so bien. Nous style ma camion surtout bientôt mais kozonga un peu na sima so ki ko betela moi balandi ya Diva Supérieure TV moi li solo moke à parcours na yo parce que mingi bayebi mingi pe bayebi te nous pe ba découvrir na ambulance ça qui ne parcours nende zala boy parce que trop pekala bat nous ba bosana parcours ezaka wingeti fait maison mère ambulance ba il faut ekota e ba cimenterie ba diemba ba charge le wenge c'est tout parcours ezaka wenge parcours ezaka wenge ndingo lobi mais après wenge ambulance a beta pe tour moi quelque part et après wenge ezaki comme tour tremplin côté à Totorina Eritio Tana Bekoza Nostra na les gars pe wana nzela quoi na leki après bana braza na pesi bana braza mbote on avait mboka na yo poto bana poto mongali nini nga menani mama kulutu nga vanda na plateau de 15 ans mama kulutu nga vanda ko tona wana pe mboka na nga po camarade nga pa vanda kuna la dipele que je salue na plateau de 15 ans wana donc si mbote na le boss lui-même natanga komone sima Raoul Mbinga le grand moyen boss topio mbote d'abord ka na 5e vitesse ya jeune qui mon beta pa Eritio Tana be Raoul Mbinga le moyen le grand moyen na pesi mbote na vena biso Cyril Mosantu abe mutu ngambo kote wana masala ngai ingénieur s'arrive yaza architecte abe kota ngamba na Brazzaville pe nazana bato merci ambulance c'est biso nanu elo nini sala kayo olongwa pa wer ensemble parce que mokile lo ba ambulance akima a Bercy mwana mais nga nazana wenge nga na tikala ki ba Bercy nde balongwa ki batiki nga na wenge sono ki donc faire comprendre mon kilo la Diva Supérieure TV on nga ba cause non ya départ na yo na wenge Bercy nda longo bango nde balongwa liboso nanga nga na tikala nde ko memela bango ku to charge balobeso na pesi mbote kota zali bango balongwaka batika biso na Diego bakokima te mutu so alongwe za kokima te alongwaki azongi na ye pa shetani gola lobeso alongwe akesala carrière na ye nga na tikalaki après nga pe na longwe donc ça nzambe yo longwa na maison mère bon nzambe ne mtayebi même ndako futela nde na futela awa so na monike mo biloko ndako bakisami to ndako ko muke to pe to soli bien te na papa lopango na ko pe ko longwa na ke futela ta msupa ange kiluna nenga otongelo ko na sika wana pa batito kaska songo na ko do ezakaka nzela quoi. Merci na maison mère ezaki nzela to mona ki opozwa ki motan et pa wata ilo nini salaki bolongwa pe bolongwe en gros baninga longa en détail bolongwe en gros mawa esa mawa ndeto longa en gros bon musique eza bongo eza destin makambo wana ninga olobela ngo trop te po trop c'est trop lingi bima bientôt non faut lobela ngo bon ninga olobela eza ba makambo so eza interne eza externe te bon pour nga interne na lande externe na lande kaka musala nga na osala je suis un grand animateur de na ninga na promouvoir musala musala na nga ezo kita selon ba norme nga na olingela na kolongo na longwaki na bande pe répétition aw na sanzete o donc ezaki que omona ndake kuna obeta moyo kanate ondora na kata linzanza obeta moyo kanate nazoyokani nanga pe natake ba force nanga tanke Mercure de Nul Jaran na yokanaki mais makambo na osala ezokoma place na lingela kite ngamo selo ba entité nanga ba dirigeant ba bino non awa o fani pokuna nzembo ne mtereniaka générique ngam na yaki na ye na pesi énergie mais énergie ça étouffé mais alors que vous avez animateur rebelle kuna malgré wana générique bo betité nga kam na beti 5e vitesse pesi makambo 5e vitesse yo kanata yokana 5e vitesse yo kana kutu par rapport ya ba générique yo kana kuna soto sona ko ozeza nini BM de beta makuna makasi nzembo nde mtereniaka
nzembo yango ndeza cause ya mais je n'ai ngana yaki pona dévorer clé mais na dévorer clé ancêtre baboyi babité tika on a tikaki est-ce que otikaki po anini olongweka yo moko te babi okotisi baninga diabo nga yoko nzambe na ngai seke nana makambo okotisi baninga diabo tokendeka bakenda yo moko me acte osala yo moso ovandi bomwa te kosala nakotisaki moninga diabo te ngai nasalaki chemin na nga nabandaki répétition awa na masala nga vandi wana aza sous caméra maître marakiala tovandaki totali tide na bamasala baparole baza masala ngai nani bradok tovandaki totali tide te fo tobeta boye na boye na boye na boye na boye na boye nde bayaya mosusu bayoki eko batali nga mpe naza malasi nge naza boye na boye nga naza boye na boye na boye nde to région nde tosali fox ya new style mais motu azalaki na bamakambo ne privé soki balandi ya Diva Supérieure TV balinga bayeba new style wana eza idée ya nani eza idée ya biso tu idée bino ya kana mutu moko a raisonner après a initier baninga mosusu nga na bandaki déjà masolo anaclé pas na masolo nani azali na masolo nani azali na masolo eto longwe nga na longwe on n'est pas longwe nzoka pe batebele ba longwe na bango je respecte moi na bino pour sa ville foudre de nuances uta pa vena biso dudu kopa ye pas na makambo na ye déjà eto ba eko pakalingombo to benga pakalingomba yo ke ko na ngai ko na habité na rassembler force et puis sa force dans ce total bien et à pakalingomba nde muta aye muta encourager ki bino bolongwa non pakalingomba zaka rassembler pakalingomba ki cop mo aw fala te que la vie na moto foutela na ingénieur no temps communauté car erayate akutinga na répéter abi bila semena zakina na clé na yoki yazo alinga répéter na zakina nani yo je reste azo répéter mvuluzi abio bandi magete nde abetaka sinon baza milongela kala mystérieux le diable déjà boyena bo est-ce que kunza odo kutazaki na makambo na biso penati to boni pakabité beaucoup rassembler des fox o epesa libanga to rassembler nde totali ambulance pa ko boka ye moko te ambulance ko boka ye moko te moni nzete toza ba manga ezokwea place fruit ezali eza bénédiction ya jaune donc fox wana sikoyo totali ambulance pa boka ye moko te photo zo animateur aline kunzardo to bengi petumba tala idée to zana ngo abi oui bino ndesko nde bolongola ependa général etumba te tumba yakande te kunzardo alongwa déjà yezaki za na chemin na écoute zaki pe na orchestre au répéter biso le to bi pakande tali etumba tala idée to zana ngona ba yaya boyina bo abi eza pe idée bien à intégrer nde to pesi new style bientôt trop c'est trop new style bientôt trop c'est trop mais tokeno lo malembe tolingana no babiso yambe animateur faut sentir que ton animateur tolingano ambulance banda biso ni lo moko o yemo penzo beta na maison me robi eloko penza yango après to singa na ambulance beta biso lo moko bo abete pa wata et ça apeka bien abilo wakala wana nde babilo akala pe ya mwezala bien papa pe masuta batomboka babilo akala mo balinga ya sika ne yango nde base charge leki mingi natala mokumba famille bayaya baleki epai mosalingi kabelo mibali balinga kotombola atombola matisa kitisa ngechemene mama leli no welengi ama succès belenga na pekisa kisentia yo kakate yakala biso to lingi wana penza biso to yo to biso to yebela ki ambulance penza esi ekomi kikala bazoyeba te esi ekomi ya no welengi ama na lingi na bwaka nanga je suis mignon zwa ballon yango ti yakala yo lingini ngalingi yembeli lo beli boso wana mutango banzolo bwaka wandolo ba cri oyo bwaka na maison mère te ona te mususu 7 jours de la semaine bilenge wera boko bine yango zobalo Jonathan Bolingi nalinga te na boka libanda il faut ekota yango ti wana retard mama nzungu na moto yoka kapasi mama Krisaka shala na leli baposa ya nzoto yo wana kipa wata wata
na be alingaka mingi kotoyo bango bazongisa na ndako bango bazongisa na ndako nde na boyeka bongo watapesinga makambo tombola yango lelele watabeta malembo kolelisa papa bazongisi. Merci cher ami internaute de la RCP ici. Miliano la Saoudienne, babi mwana poto ya tongo makasi vraiment non c'est OCP na kriwana ngane kimenga me lesu yomolo rolingango OCP nango. Merci Lelo New Style. Tobetano masola New Style. Moni na soutien makasi. New Style na soutien makasi. Soutien ba mama balataka na tolo. Soutien nanga Echeveri muzangu wadu nisingambani ya jiliki ntima. Asa monene avimba bagonjo atonda bambongo papa ukire no bogo lobi na répétition mon moni maître qui am imbattable habité petit fona somba krio alina tsaye wana New Zealand na soutien makasi soutien ba mama balataka na tolo soutien nanga maître qui am atonda bambongo abeti maman mati carton mutu tozo ki dollar na ye afuti bandako ga somba provision merci maître qui am imbattable. Rien à dire. Maître qui est imbattable, mata na mbonda sepela kipo. Songa na zui, il est pas zouaka. So il est pas zui, n'a pas na zouaka. Kitoko. Merci ambulance. Lelo New Style. Est-ce que bota la paix mo boy? Botali académie ndé yaka. Botali les marqués. Tant otala New Style. Mbala mona moni binaki so ba comparer na académie. C'est que ba otala Shetani Gola Fabi Manakati. Bikiniton Fabi Manakati, JDT Fabi Manakati, examen les marquis. De battre la batutu babimana les marquis, ba pesa makambo simba. Surtout à l'académie, vena biso tout batutu, ba bourron pe la ba vena biso, ba papa na biso ba vena biso ba oh nani. Sort na bango. Est-ce que yo tala ko pesa makambo problème te mais sort. Sort et vanda vena biso Shetani Gola le leader na pesi moto kota ça. Makambo vanda. Bigiton mambo vanda siko via nani beba mambo vanda me mutambna kwa na kasi yanto baba uta sanga na bo panza na po ni bo même mutambna couloir na force d'ensemble ko pesa pe force ambulance azui force à partir New Style avant ti makambo ana classe force à partir New Style avant ti makambo biso lingi kaka to buka na eloko mo boy après nzamba yi après to buki no tembe après et pesa ngata msu pont à partir New Style. Pourtant, M. Eric la pape Moboye, nane na nga moko alinga te na yemba ye. Mais tous ensemble ayi. Mohamed Moleka, nane na nga moko alinga te na yemba ye. Mais tous ensemble ayi. Do batu baze bele ba gile menga platini menga do batu baza ba ange kilunda le nécessaire. Diezo la London otindi lelo zui lelo, masa na nga Ris, Jem Boda, Chris Panda. Rodrigue Makaya, Lerbi Makaya, Kevin Lolo fils du roi. Donc ensemble on est coupé sa lumière et un peu sur Maka. Merci donc Balandela Diva Supérieure TV boka moto so bolobi boyoki ke New Style et panzani poza na ngorake mutna muta e alo kaneti salle de sport mutna muta yo sala ayo tombo ya libende na ndenge na ye biso comme te to yebi ba ozela to panzana to sala au contraire ya maloba batu muta ko panza biso eza nzambe soki muta mukili po New Style zandenge salami po ezana actualité za New Style te na moment où pas ba otala ga New Style oye ko zwanga na za bien assis na palais na la na hôtel te na za nini te na zo vivre pe na zangi pe ta 10 frères osomba crédité c'est que na za na ba fanatique balinganga ba papi si ba mi Luxembourg ko tikanga te abika mbila so na fa futa palais ba Pamela Moussasa na Liverpool maman il y avait Eden les mannequins maman ba Yves aroti kata mbila so na boyena bodo fo asala kaka na futa kata msu 250 mais il faut lukati ndata mo 120 ngamo pete na force ngana bakiseta mo nini mara pe mettre ki ala bakisena ekoki donc nazo vivre ka bien bilamba ke nini pe zangate ba Dani Chando fatinda basket neti boy kolezo ya déjà Dani Chando merci na Koli Eric la pape kolezo ya ti vendredi fo benga donc nazana batu ba j'aime boda ba kolezo ya
donc naza pena animateur na wuta pas les rois de la forêt donc faut garder fox one biso tout au wuta pas les rois de la forêt donc le bien nazaki na répétition na pesi chef d'état major Papi Kakol Mbote ba ki kotala biso ba Papi Kakol ba maman na Shilo Linda ba Ulu Mbonda ba te belé ba yaki ba Arnaud Madrouma ya président Fali Poupa ba Igo Sente de o senti ba to azo ya kotala biso ba invité semaine ngona to le ba japonais vient biso japonais ba to bazo ya ba yo tala za oh MOC bon de payer répétition et ko banda na 2 personnes ka to ba na 2 moko na kebesa sang ba komi 4 tamso to banda na 4 ba komi 20 20 lelo ba komi na 30 30 ba koma na 40 40 kolinga te mamo banda na belé après bongo kita biso to tse répétition na béni le visionnaire na benso jeudi oya ozo ba image pour ba imaginer ba balongo trop kolo ba route pétroté pour ba panzani ba sali boy ba et ko wana epé c'est bien pour d'aujourd'hui jusqu'à le 29 to bimisana trop c'est trop pour to buka na otembe kombo wana tembe ndi yango tolinga to buka na biso yo générique na biso dégé to travailler lango na ba leader ba leader ba pena félicitations ba no en tout cas besoin qui ba formation boyoka kipe. Merci chers amis internautes, donc tous là d'ici le 29, trop c'est trop. Bino mo imaginer ce que ba sangani babi trop c'est trop. Donc c'est que makambo, c'est que makambo mais toni to yebanana. Et to tonga. Na new style. Est-ce que to tonga te pour caméra za dans loba. Obangi. Otonga te. Ko tonga ya muzabi. Nga kombo na ngeza kanda ngebatala. Kanda kanda ya famille. OK. Mais naza mutu moboye kanda ana pe comme tes ya famille mais ela nga pe na makambu. Na mutu moboye na linga mambo ya black tea. Donc naza muta clair pour papa na nga mungala, maman na nga mukongo. Ngebatala ezalo kwa na kikongo lobi yonde bazota. Donc new style naza na kati. Yonde ba otala. De trop c'est trop bazotala bazolinga ba yoka. Parce qu'on a new style naza leader. New style toza na ba chef. Voulouz Solo, c'est notre disciplinaire. Mysterio, c'est notre DA artistique. Junior Bass, c'est notre des rep. Maître Mara, c'est notre CG. Pakalingomba, rassembleur. En plus, tous les bureau sous-entendu. Guilé Menga. C'est le président. Président Abisso, Azamona Mouké, Azen aux États-Unis. Mon amour muke aza na États-Unis yem to financer biso to koti bandiai to sala album na rat album to sala album comme on esprit mais esprit to soustraire trop c'est trop na chamoro to yemba ta mususu. Mais pourquoi ka esprit ka c'est vraiment un esprit pour ça un esprit to lobo envoûtement yamei envoûtement ala la bambila c'est mabe akende pas gérer ses mabe ayiba livre magique yagege moto epela ben toko bela liboma nyusile na sucha makasi sucha ba mama balataka neto nangasko esuna bua kitona lupango na yasko mo kiona ya meyi to bina ona dance mobo ya lokwa boate ba dance mondeti to landika dance neta otenga ma to landi po leader na biso Fabrigas abetaki salango bien nzoto ebina te leader Robina ke to Robina wapi na lipeka biso pe tuko to yena leader fallait yana boy chetani gola luke tout simple de to biso tuko to yena no welengiama formidable ya yena bamba boko biso pe to yena lo kolome ya pants yamei volkola na drum yamei envoûtement ala la pambulance mabe akende pas jires mabe afuta flat mbongo sila ayiba livre magique bientôt ko bela liboma ya mei atekaki guitare donc ezaba eba conseil mo mei wana bino bwakeli mutu to ndeni bo abo bwaka ya mei alala mabe ayiba guitare mabe to kaka soliste mo ka bimi kuna tomboki abandi ko su wana elingelo banini ambulance envoûtement okende donc ambulance faut la bien assis
Mais pour ni kabocha ambulance te bocheka ya mai. Ya mei wana eza komba mutu te. Ya mei eza lokwa nde toloba ndeni. Ndeti ba kombo nde toloba ndeni. Ya mei. Tokotsata msusu. Matondo matondo. Ali bochata matondo. Matondo pe komba mutu te. Ngati bochata matondo. Tiko. Oya mei ya munde bochake ayiba. Te. Excusez. Comment ka mutu mo sente kuna tomboki yo mutu mo guitariste moko aye wana kuna ongane babwakeli o mo te wana seke mvuluzi fa tomboka poto wana mvuluzi soliste na biso. Tozana mystérieux to la badani. Ngana ekaka ya mei za la responsable. Ata ba pesio $10,000 yeba ko batela yango. Koliango lokola nguba te. Do zala eza ba crime ba conseiller na bwaka ba. Supporter moi ne patienter na bwakite. Olinga kinde mbongo sipote nazoteka na pasie wana mama tamsazobela mapa matembele ndunda nazoteka na pasie nafuta kanda kwe eleki elikamboko kamwa mwasi andumba zwili bale eloko ezolekela ba master oyebezala bato mususu asambelaka makasi menza mapamboleka mwasi mwa fille de la rue donc nzambe asalaka na bandenge na ye yona sele krimo likamboko kamwa mwasandumba zwili bale eloko ezolekela ba master mwasandumba zwili bale baboti pe bazanfa basali pe fami me mutakendaka ba bible tamsusu azobota pete tamsusu abali pete me nzambe azana nenga salaka bayo badendelaka biso bajipa milai baluki mabala mwe arasa diniero ambulance bana bayibela mbongo munakota bang diniero bana balingi ambulance abwake balolaki ma azo balola biloko peta balola yo mwana muke ozo fongola kanzu eloko to salango to salango to kotsa petit mona na clip comme on Samuel Fibo akota na clip ba laxende ngazo balola nzungu yo mwana muke ozo fongola kanzu ngwe peta balola eza ba crime ezoya ba nyosele na soutien maka kuna bwakelo deja on te yana danse ya mei donc new style na soutien makasi ekota nzoto na ya mei OK oh mususu wana po eza ba générique to olandi to beta générique mitraillette OK to misa trop c'est trop d'ici le 29 maman générique so ya ipanza makita kombo nango ipanza makita nde to travailler déjà susu boki mamba mbo poani te to beta ka système net ba robino mundibo bazalaka tata pour biso dans nos caisses cigat photo taguer po epesa biso ponto va ba na clip kuna ba otake studio do bengaka solo laka benga solo laka générique à trop c'est tout d'ici le 29 générique que bima le maintenant on appelle ça date do toza mitraillette papa. Merci cher ami internaute babi donc kalamingi te ki sa saison ningana babi ki sasa zaire réseau ningana ambulance balobaka que vie animateur et bon pemé na président moko bo pila obi le vine bomande si tu wandu mo katanga bwendeni est-ce que binga ngande na bona zono grand chanteur nzambe ndasalanga na bimana ndenge animation oyemba pe Naza on dirait comme style à animateur mais pas ni boyera comme maman na koyemba te faut bokita na animation ngande na lobilité obus da grand chanteur parce que moi pe lobito mon pe lamso pe na katia pe lamso po yembi oui nazala ba ne me touchez pas j'en ai marre ngana kina ba ligne mo ba bil ne me touchez pas tu me fatigues n'est-ce pas que je t'ai vu danser toute la nuit dans un bar. Et quand tu m'as vu, tu as fait semblant de ne pas me connaître. Et aujourd'hui, te voici revenu vers moi. Et aujourd'hui, te voici revenu vers moi. Mon ami, on trouve ça pour Internet, la retro, on a idée. Donc, après, on a Eric la pape. Nabelela kambo bimba bakolo baye batina mwana zolela kolela ya mwana mawa makambo bolingo esali nazonyo kwa oyekutaka na vaina paroliette na basusi nazobela bapase na ba Erika linga bolingo lelo ya lobite mbedede mbedede Eric la pape nazayo Eric salales boni yokomi kosala ngande tozowelanga na moto
nyonso ya yo olingi esalema kaka lelo olona nzete lelo lia mbuma kaka lelo keba koya kolia mbuma ekila lokola ada mbedede lelo tokende kikole lelo talia liboke erika lingika do naza pena musicien ozo comprendre côté na ke so na ke na ba tongo ekotanaka e moi ekobimaka ekelama se bongo ngai yawe butu ekoyindaka e se tango ya bandoki bakanaka o basala bato mabe oza nzembo bona te conception la vie mondele asali pepo mondele asali elamba mutuka tokokumbaka obekaka se mondele oza ba ngai nakolela la vie na ngai la vie baninga tokola na bango bazuanga na zuaka te pasi na la vie nana grippe nzoto etonda botutu nzoto etonda lisuma malechance ya boye quand tu es à la vie on a toujours l'espoir nakozuanga na tika koboma nzoto yanga tango ya kozua nano ekoki te nakozwa timo kolongonga ekobeta bafinga karasa diniero batongaka na kuzu nini yangonga na sala awa na mokili do nazala ba conception na nga moko boye naza artiste oya okutanga kana vanda na meniser te lobana ke beta ne meniser matolo do na vanda kaka nazo créer na vena parole bradok pesa mbodia ya leka pusa bo moni bradok te ba oyibete aza personnel en plus na bandi na banda seki boyoka na bandi ba wata babengaka nga ambulance yangiama babengaka nga ambulance ya matanga te ambulance ni yase botika na bwakana nazana ba nanango babenga motatembe na mboko yo wate ye nanango atikala na pouvoir ba wenge ko bwaka te papa ba dossier na nga yo so simba ekoti salanga papa kole donc nazana biloko ya leo te akala bilo msuna na bimisa ngote auto travailler ce que ça loko en français chant on a batté tamsuna ko senga pe featuring tamsuna le roi de la forêt na 5 pe featuring tamsuna Bill Clinton tamsu vie na biso Willy Longomba tamsu innocent to vie na nga fali pour de king all l'équipe batu tout na minute na bakambu so beti na yo kangi to na ke pa Fabregas maestro leader wa kumisa ba musicien ba bimi ba uti na orchestre na ye to na ke pa papa na nga le roi de la forêt o abimisa biso tout au salama donc na lukaka mutu o yesenga ke va no na tona kena boki na masala nga animateur kunzardo ye comme taza animateur mo pe ya chant kenda bandit ba chant et pesa biso. C'est cher ami internaute, donc vous nous sentir que ma kambwezali bino mahamba boya ambulance pour ani no bima na mbala moko na royemba telem so mona ki ba chantre ba ebelo au final natika na animation ezaka nzambe ngai na bina musicien complet na osengo jour musuto sala émission na obetaka fleet mon fleet akimbangiste to sa émission mo boye ba krito tout na nganga na obeteloka na fleet na ona sali donc naza instrumentiste na beta fleet na beta tambour na beta caisse qu'il na beta grosse caisse kimbangiste pour na tangi na école conventionnée kimbangiste tu vois ba on a obligé biso photo sambela apeka na école na église donc à partir wana na imba na koriki na beta fleet na zoka baptême na ngana kimbangiste mais tia mo boye na ekata chardak na komi musulman donc ils ont des pour na zala concentrer na makambu na nga moko na ibike ke ba bitumbo tina obundango fona zala na otanga mais naza mwana ba ancêtre mwana papa Simo Kimbangu mwana ba Mercure mwana ba Amza Kalaita mwana ba Maman mwana ba Deli Cécile mwana ba Zayatoun mwana ba ba ancêtre tout c'est moi-même Mercure entité vivante. Merci cher ami internaute. Mais nous avons la question en bon balobi qui animation bon à pembenia président Morobo azo ganga azo peser. Est-ce que c'est vrai? Le seul président on arrive na vie na ngai on a tikela ngola na ba kwanza na mboka ba héritier mva makaskito neto na mboka ba chege marginal na mboka ya ba papa na grève futila ba mboka ba chege ya ba chic bazola na mboka ya ba Alex Mundai na mboka ya ba Paulo Tudilu Eventus na mboka ya ba fils Chelo ba Jipe Latino do ezaka le roi de la forêt ndé nazala ja pembe na yi c'est que nazwa coaching en plus na vanda liboso par avant na vie na juna mombafu nazwa na école d'animation na esko rozwa formation tactique pas le roi de la forêt mais c'est tout
mo bovanda penza boye et la côté kobi nazonga na maison mère na biso nzambe ne mutasalaka o ya lingi o to sala lunde to vaino lelo to bengana to tracer ba programme esimba te mais lelo bengaka mote alo yaka na ndako nengana bima mais na zelio do nzambe eba eke ba rendez-vous de stondo pesa le simba te ya lelo nde donc tout c'est dit roko masala na pesa mbote ko tazali Dani Chando je n'ai que bima bientôt à Koli babiloko yo Nixon boutique na pesa mbote ko tazali Ben Ngombo japonais Alain Ngombo atika rabiso te na pesa mbote na Chico Seya JP Latino bijou kinwana kitoko. Merci cher ami internaute comme que j'étais na émission na biso ya lelo on ezala ki moko ambulance abi aza ambulance ya bibembete aza ambulance ya hôpital te aza ambulance ya musique ya nuance ambulance ya nuance. Est-ce que ça t'est déjà arrivé kando za boy kande bokomi dans la new style boy au vandi boy au regretter choix au sala ki osangana ba master ngana za esprit ngana za esprit naza entité vivant ngana sala makambo na mutamfuta ngati ngana sala makambo na tuni nzambe na ngana solo na nzambe ngana za lokwa ibini isa ibini Jésus Christ o bino bobenga isa ibini Marie na Islam to bien ke bon amataka na montana tuni ancêtre na ye Eli na Moïse asola bango bien tagué haisi bango bitumbola ko bunda babio konyoka mabobeto basete banini me ko supporter boyena bo nga za bongo ngana kota na chambre na fongoli grimoire na fongoli makambutu na solo na Mercure na solo na amzaka laita bisinga kun fa ya kun do soyo salango na ndenge na yo ngana za pena na solo li pena babike te moni jeneki ndo to bimisa to tsena ba garde-fou ça lokwa ba balle na babenga ba 0-0 oui 0-0 balle 0-0 ba bomela ba nyama ba cartouche tam sur za mo ozamo amuke mais ba 0-0 cartouche na ba papa kala ba no bengo 0-0 to tsesko ba balle wana ba 0-0 eza 4-4 eza kota kitambo 4 eza na maziam 4 na maziam eza lokwa na kimbatseke oui maziam eza kaburu ya ba kafiri na biso yo lingi to kota na monde spirituel na kota na monde spirituel to kota yo moko na boy mais to za na yo saka na monde la za ko memanga na monde mususu te ba ya Diva Superieur TV bo comprendre ce que ba animateur ba musicien ba takisi o memanga pa no te ngana lo ba kisi te na memo wa bio est-ce que biso ende to na monde visible to ko na monde invisible te non na ebisi yo ba balle moko eza na kabu ya ba kafir moko miso eza na kabu ya biso ba musulman kabu eza lokwa kabu eza place auto kendaka soki nzamba longoli pema o kende kabu ndeti masa na biso personnel mokila o ke mema masasi ke balobi cimetière kitambo mema ye futumuka oyoka te ya teli te biso ko tukuma akoli abona nete mbamoto non eza maloba mais so boso nzamba longoli pema to kende wapi ngaba okunda ngai na cimetière kitambo te ya biso ba musulman zana eza des cimetières soki ko tende soki kende kan luka ya ba kafiri ya mutu normal eza ya biso ba musulman zaka bien clôturé mona ba utaka ba partout ba yakosala ngo salongo soin eza bien clôturé kitoko yo na biso ki ba balle eza ouvert donc yo soko za ozolingo contrer exemple na ba livre na ba nini ba livre ata mso soka kote ba Côte d'Ivoire ya ba nini ba boye Centrafrique biso ki ça c'est za bokoko balandela Diva Superieur TV ba fan tu ya ambulance bozo comprendre wa romeka même bilo yo même ba cimetière ani yo ngana même cimetière te ngana ofeseke otuninga question c'est vrai que bozana ba kisi excusez question ni otuninga otuninga question que ambulance ozo regretter te yo na kanda ona siko question otuninga ndina pesio siko ba pour
na biso que je suis Mercure de Nul Jaran donc na yebi makamu nazalaki nango tam so côté mo nazalaki entité nga ba sepelaki te ko ko sala te ya moni nde nazala trop c'est trop na new style les orchestres nga ya biso donc fona bimisa ba énergie je te dis la vérité. Vous êtes là, moi, kabona limoué, hein? Non. Nazali, hein? Voilà, de la Diva Supérieure TV. Non, c'est une émission, il y a une gêne de prière. Ah bon? Ah bah, musulman, on dit même que ta prière, bon, respect. Non, c'est une gêne de prière. Donc, on sur la nobo. Donc, on est dans le bas, on a senti le quoi, mouli momo anzala, mais non, c'est la ti air nango et coca. Ok. Il y a mon yebi. Merci. Ambulance, est-ce que ambulance a mutumo boye oye, hein, comment on dit, idole moko boye. Opinion ambulance la soit linga sali kama linga saka likam lokwaye. Linga sali kamuga lokwa vina nga juna. Mais na musique pour déjà na longwe na musique na linga sala ba cri moko etikala cri moko ndet na beta charge et là on a regretté ka générique wana po na milongo la pas le roi de la forêt faille générique wana eza na clip pour générique wana na bimisa ba énergie en plus le roi de la forêt pas pesanga en air papa na ngai place azali mbisanga aboranga ambulance mema dirigeance de na boaka générique wana bena na cri moko ya mawa na tala charge ya famille Laetitia ale ki nanga mwasi na gan papa nanga papa kanda mama Elise na tala sko charge ya famille na memango na boka générique wana bena na énergie te générique e beta kombo petika la charge mais clip na mpona milongo elaka na zala na clip mais comme te na longwa te na zala na clip comme te na longwa clip e bima te eloka na regeta na vie pona yona biso na linga zonga no pe kuna pona générique non na lo lingaka na zala na peso réponse na ndenge lobi na linga na sane ba malo sosi obala nanute na bala natika maître pai na nanie soko 206 volts donc jamukula pesi mamale yona ta bazwa ballon Jonathan Bolingi Yannick Bolas pesa ke bano wo il faut écouter donc nous sommes référés ba mama ntsongo na moto eyo kaka pasi mama kasi mono kwa kolo bezala kate yango einda ba turo yo tango eza yantsaka ve na botamaki mwana lelo na koliboye il faut na zwa conscience donc zwa conscience à vie yango mona ina yamei zwa conscience pour ne na faut na zwa conscience kete conscience plus de 143 89 13 07004. Je suis un animateur spirituel. Je suis un animateur maître. Naza maître Mercure, maître makofité. Naza bena maître de Fabriga Zalobara. Naza maître maestro. Nga naza maître. Donc il y a no kututeo na mvutima moko boke kotati. Babouf. Les amis de la Diva Supérieure TV London, donc comme la souka émission na biso ambulance on a question mon souka ko poser yo ezaka quand le système mon pebenda koni est-ce que ambulance na mutu mo boy vraiment abi mutu ngala lingana bongisa naye to na mutu mo kangala kuza motema na sala eloko mo boye o chokayo te mutu sala nga même choka ngai ezaka ba master mo boye série mo boye ba zapi na compte musique te nazana wenge na beta 3 mois nazo ya répéter problème auto zala na ona bango ba funda kanga na grande distance na ngana kata carrière nazana na moto na ko benda koni te lokwa moto na ko benda pe koni ezalaki masana nga Igo Sente tozana mo ba discussion mo bo ba série mo na kiponza wana to sona ka ngana longwe wenge ya patala kaza piringa ya longwe ndenge nini pesaka mo bilobela mais tout ça là déjà tout comme vanda tout ça mais là c'est mon meilleur ami na boka ko to Igo Sente les professeurs na lingana na mona volonté musala zala nango fona pluka kombo mo na pesa na bien ka professeur na wenge c'est tout les gens on sent le bazin pe na répétition de la biso bon marché pas ko tala biso donc na ba massa mo balugela nga problème moto zanga na ngona sikina na wenge bafunda nga na grande distance na betaka ba 2 mois
nayaka répété mais nasilisa yango en tant que maître na dosé nazongeli sur rep yango mona boka 7 jours de la semaine donc naza na problème na mutu te ndeti héritier Watanabe aza patron boss live nzambe na boya na ndima nazaki mise na ye tamusu tokoza na problème na ba fanatique po nde tosala émission ba bafinga baza tokoza na problème kata musu ne na longwe fanatique musu ba komona choc ambulance fala zala nanu mais a longwe mais nzambe nde mutasala makambo na boya na pe okima na poto pona bebisa biya mutu afuteli biso na longwe na kisa sasa donc na aide ekutu pour ngai destin nga okima na bapoto te nga na koke poto na ndenge na nga moko na kobenga Fiston Masimango pe allo papa risipe na koti nzela Grèce pe koma nango Turquie na ke ata na nzela mai na okene mena kokende na voie normale na billet ya mutu amemanga loba na musala mena nini na boyaki na ngaki na ke na kima esala fo donc héritier Watanabe oza boss moi nde olobi koniti eta muso problème ko zaka yango na papa na nga wera déjà na senga bolimbisi nde na monika kakol se bondo ya machine ko moya jarep na senti po kakol a représenter le roi de la foyer ko tala biso lobi na bia tout ça bana so bogi so ibo ezongela kayo le roi de la forêt aza papa moko boye ba finga ba tonga ba sala nini jamais répondre donc aza bena papa pasteur pour moi si na za maman pasteur alatisa biso ma mère ya na boka mama masilivi mapata mama pasteur ba meminga na zamba kobuka bakoni igwe pokota na zamba me permission il faut ko senga le roi de la forêt bakoti bala mapase ambulance oyazo bilamba na ndako oui akabelanga oui grand frère na tsala ta unga mona zana ngwe na palais na tala mamba boboto donc tout ça bana mo bolimbisi mo monde na bendi pina mena ndenga miziki guerre ezaka kapo okotsa tote relation na ezandeni po bina file pe batsaki bina file pati comprendre na miziki mena ndenga boy relation na ezandeni na ba animateur ya génération na yo ambulance sans rancune ambulance sans problématique ambulance bien instruit ambulance aza vagabondé ambulance a kuluna te réputation na ngekenda bien auto kutana pona ngana kobeta talaka na beti combien des années na longa wenge mais to kutana kakolo ka avancer donc nzamba sala ngani munzela yozo leka ngana oleka ngote to kuté do yambani angola akuté pe na maître qui est imbattable na bive maître Kiam c'est que tout la chef d'état major tsaka nzete nzila yemo abenga ngo bongo ekoti repal nzamba sala ngape na to roza to kuta na rapete mais to zaka na Congo mota msiyo lega nzelo ngana yeleka nzamba sala nga bongo na kopona kati nde na ko biso bana longa wenge masala biso masala nga Nicodème nana kutana te exemple ka to mona na stade nde to bete mambo bakisekeda mais musika non kakol to kutana ka avant lobby na rep le jour so to kutana na kermesse mo to kutana donc nzamba sala nga bongo ndeti poto kutana na yo na merci moi to zala na ye na la timide pas héritier depuis la longue na to kutana te okima banziana bonto te to kima te nzambe nde mutasala nga bongo okopana na wata dabo kutana na to kutana te to kutana te so kutani boss c'est tout mbote na baoya yo to comme mbote na bato balandi ambulance Angola Mercure de Nul Jaran nous sommes créés par argile tout ça ba yime place to baby ça bolimbisa biso la chinoise yo na mona loka papa bino abota ko na chinois mo pour chinoise bina donc ya moni Congo za na ba richesse belé nzamba pesa richesse na katsa mboko na ba créative loko bino boye mutu za na capacité kitoko na ye ya mona ka Congo na opesa kaka message oyo na vie na biso bokechu oso bundela biso mboka pona makambo no ya combattant félicitations mais souci kana za nango ya kokata drapeau ya mboka souci ya kokata drapeau na moni bina mboka kimbangu riche mboko te place wana pena papa Wemba grand chanteur akufa batsa drapeau likolo vena biso King Kester emene ya batsa drapeau likolo batutu batsaka drapeau eza symbolique ero kati mboka doko trahir
wana pena drapeau zo telema debu Congolais biso to telema ka fixe ah drapeau mboka telemi tamsu passe président biso Félix Tshisekedi azalaki Donald Trump n'était na telemi fixe yo kati on a habité au perdre siko yo raison na yo oyo zalaki na ngo sala makambo tozo sala mais drapeau ya mboka yo moko loba lelo c'est la vie solo ba lelo c'est la vie mais ça c'est la vie te wana pena sembla ki place wana pena lelo mai c'est la vie place wana pena esalinga mawaka ka drapeau mboka wana eza message na koloba te pona za politicien te eza mise mais eza patrimoine ya mboka ambulance na ngola Mercure mboka yebike ambulance moko boye aza donc so biso to kufeta ke ba mission batela biso drapeau yo za na banzembo no po betati makoso bundela pe mboka metam so nzembo no na lingi na loba kasi na ko yo ga so ni iyo vous comprenez tam so un jour pe ba ko tsope drapeau attaquer monument patrimoine mais au comme kata drapeau au perdre raison senga bolimbi au vu de tout le monde senga bolimbi si au vu de tout le monde que pour un symbole mais acte wana faut foutre la ngota mususu faut foutre la amande la ngeza peine ya l'état amande ya patrimoine mboka pour ngai na vai na bakeba na selimo ba site mona bamboko na mona richesse ya na mboko na kina mbanza ngungu malile za lokwa en Europe mbanza ngungu eza na ba grotte na kota na kata grotte wana na to bando kende toke tili buti to boli dusu na libanga mais sala ba forme bandaku ba nindo osati nzambe makamuni atsa na mboko Kongo donc mboko eza na makambu nango papa na biso Félix Tshisekedi abandi malembe zo kende to pesa etan na ko lobela inde to zo loba yema lobi le peuple d'abord donc ya te muta bandika lelo mama bongsilelo eza message to pesi message da clé koleka miso to sali drapeau mboka bakata ngote donc bato tu balandi ambulance sango na pesi mbote plus 240 89 13 06 004 trésor garçon cher Bobo Nienge Jacques Pandalios mon vieux Alpha Mampuya Cover Moussa Orange de Paris Dr Ige Malongi mwana oza mwana nga Dr Ige Malongi ndoi komboti asa viena nga mais asa mwana nga ndoya mwana nga Dr Ige Malongi na pesi mbote kotaza donc place to baby si bolimbisa pardon. Merci cher ami internaute ezala ki moko ambulance mtoza na charge ya nios charge ya animation abi mikolo pe lokola bana pe la koyemba azongeli koyemba oyo nyos te loba mina émission oyo soki sepeli sibinote veuillez nous excuser toza batu munoko beta kalibaku mais oyo nyos to ambulance à lobby ça n'engage que lui donc ba question ça la biso ba réponse ça la ya bango mettons que humain Munokope beta ka libaku soki beti libaku bolimbisa na pesi mbote na ma grande famille ma grande sœur Brigitte Anani restaurant Vata Vata na Belgique nde makambo ma grande sœur maman Motema na pesi mbote na ye moko Bijou Anani ciseaux d'or babi maman na Sheila Yorisia na bosa nyote ma maman moi ma jeune maman Karine Anani Motema ya mobali na ye mon papa linga moi discrétion bongo maman maman Karine Anani un grand merci à toi maman merci pour ça là bien na bosanité la famille Bola Mobimba la famille Manzomba na moni grande sœur Bibiche Manzomba na moni mon tonton Kali Kalala un grand merci à toi merci na bino surtout balande ya Diva Supérieur TV London merci na madame Gloria Blessing babinzambe maman Maria Queen Mother Maman yo bongo la bango tout bela cher ami internaute na senga bino kaka bo s'abonner dans notre site La Diva Supérieur TV commenter bo fingate parce que ça ne sert à rien au finga ce que tu commentaire na yo ya bien ça va nous aider à améliorer musala ko pesa bino o bozolinga ba commentaire na bino de da biso to ça la bino posa motema na bino mais ce qui au fingi on va lire et puis si on veut on supprime c'est peut-être link to tikangwana ezalawana merci na bino surtout parce que bo disposa qui ton na bino kolanda biso commenter partager le lien derrière la caméra c'était Osé babi le jeune caméraman à ça là bien makasi. À nous revoir à la prochaine. Bye.
bana ya mokili mobimba tobenga bino kaka bana mpo bana na biso te na bapapa mokili mobimba na bamama mokili mobimba basengelaka bino tro epa na biso oyo bosalela bango mo eloko mo baseka bosengaka biso mpe tro oyo bosalela biso eloko moko toseka me tour oyo nga mpe nasengi bino eloko moko eza mba liboso nasenga bino biso nyonso tolanda la Diva Supérieure TV so bosali yango seke bopesinga oyo nasengi merci.